Papa Eka Eveque Kuli Eka Papa Eka oza toujours marechal natiaki marechal à part te Papa Eka Eveque Kuli Papa Eka Evi Kikuli Mbote ba papa, ba mama, ba ndeko Mbote ba rando na ba randonnette Mbote bato oyo balingaka rando na ba oyo balingaka rando te. Mbote ba jeunes garçons na ba jeunes filles. Mbote bana mike na ba bebe. Mbote ba Sainte Anuarite, Sainte Therèse, Sainte Ingrid Kabongo. Papa Eka, ozalaka mokongo ti 100% mokongo. Ozali mokongo ya Bandundu, oza pe mokongo ya Bakongo, Bas-Zaïre. Donc oza 100% mokongo. Bongo ti. Papa Eka. Bon. Carine azokende na Suisse pa na yo. Boboti mwana moko. Boboti bebe Henrietta mapamboli ya Nzambe. Nazongi lisusu papa Eka oza mokongo 100%. Oyebi biso na ba kongo oyebi yango bien meme kutu mwana batu okimisi ye ndako balukaka ye soki bamoni yo pa na ye fo bala ye meme kutu mwana yango ye moto akimisi yo ndako balukaka bino baye kokuta bino ensemble fo bala ye bokoki kovanda bongo te oyebi yango bien na bakongo eza bongo na oblige yo te mpo nga moko natikala kosala yango te yango nakoki oblige yo te eza mpe na bakongo mosusu batikala kosala yango te nazoloba kaka oyo tradition elobaka oyo tradition etindaka oyo tradition erespectaka oyo tradition esimbaka assurance ya bana Nakanisa oyebi yango. Na bande lisusu. Biso toza ba kongo. Yo oza mukongo 100%. Moto ya Bandundu azalaka te. Wana ya ndenge babengaka. Oza mukongo 100%. Tradition ba kongo faut bala. Ndenge oboti na la baronne faut bala. D'avance tradition yango ekoma to ezali na ba congolais nionso. Namonaki mama Kabibi Mwamba na cuisine ya la baronne. Alakisi la baronne Carine Mokonzi mambolin pete. Alobi bon nayaki nasalisa mwana nasali 3 jours nazozonga lobi lundi mosala natiki mwasi mobali na nga na ndako. Natiki bana na nga na bakoko. Alakisi pete, alobi na Carine Mokonzi, bala, bala, bala. Nakanisa eka ntango mama Kabibi Mwamba, mwana membre, alobi yango na kati ya internet na direct elakisi salobaki yango na Carine Mokonzi sikoyo alobi yango na yo me lokola oza bokilo ntango mosusu alingi koyebiso boye te ekozala neti azo force yo Nga pe papa robot nazo force yo te, nazo tindo pe na makasi te. Nalobi tradition. Tradition ezali masumu te, eza mabe te, eza kindoki te. Po tango tozalaka na poto, tango tolobaka ke heure moko tolandaka ba mindele, elakisi te tolandaka democratie, tolandaka tradition ya ba mindele. Nionso esalamaka na poto eza tradition. Kaka nde ba developpaka tradition yango. Yango biso tolandaka. Tozokanisa eloko moko ewuti na likolo. Tolobi oyo ya biso tradition eza kindoki. Oyo ya biso bokoko kindoki. Tolanda bible. Mundele asalelaka tradition ti mokolo ya kokufa tradition ekozala. Ozalaka deja na Suisse. Nandimi te na annee oyo ata penepene na yo omoni feti moko te balati bilamba traditionnel. Nakanisi omoni yango. Yango wana nabandeli lisusu oza mukongo 100 pour 100. Nazolinga nakota na ba detail mingi te mais tika nakota. Na ba kongo libala ezali très important pourquoi? Premièrement pona bino mibale couple na bino kaka te mais famille na bino ezala blinde donc bana oyo bokobota bazala blinde ndenge tradition ekendeki eza bongo. Ndenge esalamaka mais nakokota pe ba detail mingi te. Yo moko oyebi kote mosusu ozali munianga, mukongo, kote mosusu ozali na bandundu, mukongo toujours 100 pour 100. Alors la baronne ndenge aza wana biso nioso toyebaki bokobalana surtout avant la baronne abota mais makambo ekeyi ndenge ekeyi ekufeli te mais esali biso mwa keskese mpo la baronne aloba ye akobota te soki abali te maboti abali te la baronne te moto akobala yo yo moto okobala la baronne La baronne alongola zemi te. Masolo oyo babanda kobeta na Neneya, ye moko pe abalola yango, nanu akenda kotika ye ata esika moko te alongola zemi. Yango tango ekotaki, aboti, akoki ko freiner yango te po azela ti tango okobala ye. Akoki pe ko forcer yo te po obala ye. Mais tradition nde mutu ya libongo. Tradition. Tangu la baronne aza muasi na yo ya vie. Tangu la baronne. Olingi ye bokende ti liwa. Tango la baronne famille na yo na ya la baronne eyebani ekutani ezokende ti na ba mariage na ba fete alors ata nalobi te meme kota la baronne tradition ezozela obala ye. Bazozela ta molayi te. Bazozela pe te bokoma na bana mibale. Bazozela kala mingi te. Nga papa robot nalobi bien. Na force yo te po nga moko nasala ngo te. Navanda pe na couple ta molayi. Natikala kosala yango te. Ni mokanda na pia te, ni koka na pia te, ni mwinda ya kitelmus na pesa te. Na tosa tradition te. Yango nakoki kosala te ke yo mpo tosa tradition te. Fo naya kolobela yo tradition. Fo naya kolakisa yo valeur na importance ya tradition. Tradition eza kindoki te, eza tradition. Na monde oyo partout tradition esalamaka. Bato oyo baza ko imprimer ba bible lelo oyo baza toujours na tradition. Tradition babwakaka yango te. Soki obwaki yango yeba yo moto obwakami, mais tradition ezali. Meme ba oyo bakoma ba prophètes, ba apotres, ba pasteurs, oh bolanda tradition te, eza kindoki. Balobaka bongo, mais tradition etikaka bango te pe elandaka bango. Lokola bamonaka modèle elandelaka bango te, yango balobaka bongo. Mais soki tradition ebimeli ye na chambre ekosoli, okomona pasteur to apotre to prophète akokita na parachute etanke eza nango kaka ndako ya se, akoki kosote na ye na fenetre, mokomona afungoli parachute mais nzoka azali kaka na rez de chaussee. Yango wana eka père ba petit Carine Mokonzi azokende na yo na ndako, bokovanda ndako moko, bokozala mwasi na mobali. En tout cas toyebi bokosala famille ya monene. Carine akobota mwana mosusu ya mibale ya misato, yango mpe eza souhait na biso bosala famille, surtout lokola boza kolakisa bolingo na bino, boza koganga mpe boza kolakisa yango na 5 continents. Alors tozomona boza na amour makasi, tozomona bolingi bokende ti liwa. Tomoni moko te akoko vivre sans mosusu azala te, alekisi mpe un mois, tomoni yango. Alors tradition oblige, ezalaka devoir te, ezalaka obligatoire. Tradition nakanisa oyebi yango bien, mama na yo ayebi yango bien, bakoko no bayebi yango bien. Nalingi kokota na ba detail mosusu te, ba detail wana eza ntina moko te, eza utile te mpo na ngai, mais mpo na tradition detail nyonso eza utile, eloko tu eza utile. Yango wana eka pere ba petit eza te nga nazolobela opesa mwasi na yo honneur lokumu non, nazoloba pe te ke omipesa lokumu bamona yo mobali akoka abala. mpe abimisa mbongo ebele oyo bamisusu bakoki kobimisa te. Non, ngai nalobi kaka tradition oblige, tradition oblige. Papa Eka, bonne chance. En tout cas, Nzambe azala na yo. Yo moko oza mobali, yo moko olingaki la baronne, yo moko okoyeba oyo okosala. Olingi osala ndenge yo moningi sala. Olingi olanda modèle ya papa robot apesa ata molangi ya mai te ata oyo batokaka ofele na pompe sala. Olingi okokisa tradition en tout cas wana eloko ya malamu. Nga papa robot nasala nini? Natiki yo bonne journee nayebi owuti mosala olembi. Ciao. Bonjour fidèle internaute de www.elengiyakomba TV. Bonjour, bonsoir, balandi nyonso ya Elengi ya Komba. Hein? Congolaise TV. Mbote ebele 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 partout dans le monde, partout où vous êtes, partout bozolanda Elengi ya Combat TV vraiment. Bonjour, bonsoir na ba abonné ba fan nyonso ya Elengi ya Combat Congolais TV. Bonjour à mon boss, wana napesa yango vraiment ya mopanzi. Bonjour à mon boss JP Kiama. Je salue mon boss balobi boss de boss babi JP Kiama. Bonjour na bato balingaka elengi ya combat congolais TV vraiment ngamona naza wana chaîne na biso ya kitoko ya boss na biso JP Kiama tala ye boss de boss ya nyama ya danger donc bakisa moto alongola zaki bu ya boss na biso JP Kiama eh nzambe na ngai ba boss bazali eh ba boss bazali eh JP Kiama le boss de boss. Napesi d'abord bonjour toyeba ba mbote ebele na ma boss JP Kiama wana nakozangisa yo te donc nakoki koleka te sana napesa ma boss JP Kiama boss de boss. Bonjour fidèle internaute de www.elengiyakomba TV. Bonjour, bonsoir, balandi nyonso ya Elengi ya Komba. Hein? Congolaise TV. Mbote ebele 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 partout dans le monde, partout où vous êtes, partout bozolanda Elengi ya Combat TV vraiment. Bonjour, bonsoir na ba abonné ba fan nyonso ya Elengi ya Combat Congolais TV. Bonjour à mon boss, wana napesa yango vraiment ya mopanzi. Bonjour à mon boss JP Kiama. Je salue mon boss balobi boss de boss babi JP Kiama. Bonjour na bato balingaka elengi ya combat congolais TV vraiment ngamona naza wana chaîne na biso ya kitoko ya boss na biso JP Kiama tala ye boss de boss ya nyama ya danger donc bakisa moto alongola zaki bu ya boss na biso JP Kiama eh nzambe na ngai ba boss bazali eh ba boss bazali eh JP Kiama le boss de boss. Napesi d'abord bonjour toyeba ba mbote ebele na ma boss JP Kiama wana nakozangisa yo te donc nakoki koleka te sana napesa ma boss JP Kiama boss de boss. Mbote ebele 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 partout dans le monde, partout où vous êtes, partout bozolanda Elengi ya Combat TV vraiment. Bonjour, bonsoir na ba abonné ba fan nyonso ya Elengi ya Combat Congolais TV. Bonjour à mon boss, wana napesa yango vraiment ya mopanzi. Bonjour à mon boss JP Kiama. Je salue mon boss balobi boss de boss babi JP Kiama. Bonjour na bato balingaka elengi ya combat congolais TV vraiment ngamona naza wana chaîne na biso ya kitoko ya boss na biso JP Kiama tala ye boss de boss ya nyama ya danger donc bakisa moto alongola zaki bu ya boss na biso JP Kiama eh nzambe na ngai ba boss bazali eh ba boss bazali eh JP Kiama le boss de boss. Napesi d'abord bonjour toyeba ba mbote ebele na ma boss JP Kiama wana nakozangisa yo te donc nakoki koleka te sana napesa ma boss JP Kiama boss de boss.